Kombo nangai Ndongala Kisita. Nazali na mbula tukumine na mine. Na awa na Allemagne na sali mbula zomi na misato. Na uti Kongo oyezalaka liboso Zaire. Na tangaka biologie pe chimie na Kongo. Tango na silisaki kotanga bakomaki kolukanga na bato ya sécurité politique po babo mangai. Yango na kimaki na ye awa na poto. Sika awa na vandi na crane mboy. Na salaka na gardenerie moko ya monene na kontrole ya kalite. Pe na bala na zali na bana mitano. Likambo ya integration na ngai ezali na tina mingi na kati ya société oyo. Pamba te na kokiko vanda na mboka oyo ba kokiko tosa ngai. Mingi penza bato basali singa mingi na mosala na ngai. Na koyekola Allemand pe na makambo Italie a venir na ngai. Na bato oyo balingi kovanda na mboka oyo na pesaka bango toli te. Ata monoko ezali pasi pe boyokani na bato ezali pasi. Kasi baluka liboso na ndenge na bango moko. Omoi na ngai ekikwaki kozala ndenge mosusu. Na sepeli mingi ata bongo te mpo nazali na mboka oyo ya demokrasi moto pe moto akoki koloba oyo ye alingi.